Nazaki na teinture moko ya mwindu boyete. Nazaki pembe. Et ceux qui vivent dans les baby boy na komi na teinture ya mwindu makasi. Beauté na ngé diminuer et fané. C'est parce que bande konanga. Leki to ba yaya oyo mama na biso a bota. Bangon ba komi singabo. Ba sangana ba forma équipe. Pe ba se décider. Ba komi sanga moto yo. Na ba na ko kengela kaka bilanga na bango. Azo préciser. Abi bilanga kutu yanga na tikalo kengela ngote. Bango bana mibali fe ba sala ngo me bazu nga mwana mwasi. Ba imposer nga monde de vie. Ba sangani équipe. Lokwa ba sangani la Joseph. Ba tandanga na moyi. Vio zo mono lelo. Ba conditions zo traversé. Et que zape batumo ba sangana. Imposer au monde de vie. C'est ce qui fait que lelo ba msu so mono zo bundana. Papa. Ane aussi la tenabala. Mais le corps est plus fort que yo. Ba sangana ba imposer yo célibat. Ne renanga fiancé yo soroya. A ofan date. Ne remona robi misa ba vertu nyon soye kola la matea ba mama na mona ba mama ba terra. Awa. Mama bo sala msala kito kwa. Se mo bali a ye. Se fiancé a ye. Chaya lez. L'akse ke yo yipiko lamba. Zala propre. Zala la douceur. Contribuer à pesar ma ba ide. Na ba vision aye accompagner na ba vision de renanga oh ça la nyon soana et pas mutu msu sur simba nango mais pas na yo rien pourquoi pas nous simba te na butu bato ba décider na molimo ba imposer au mode de vie msu na na posa mutu mon kwa zo colère spirituelle pas se révolter au boy ya na ndenge ma mukete kotika la ressource faible te na kati na mukili boy ya ngo lelo na mutema mbimba donc tout tout ma émission yo. Identité non spirituelle est changée. Oye ba onde ni kozé sou faible té na ba ndoto ba nolota. Déjà na ba ndoto ba nomona. Mais ça na ka ba beta ko ba bitumba. Bo bunda na ndoto ba beta ko kaka. Yo na ba ndoto ki ma ka ko ngendo robata ma bazumba bo mayo. Yo na ba ndoto kenda kaka ozana kat na ba zamba ba nyama ba zolanda yo ozaka mutemi zo beto la muki. C'est que spirituellement. Walembele. Toi na besoin ba ndoto yo sauté. Ko pumba nyo so na ndoto ya kindokite. Yo za la bon papa na yo pumba la ba ndoto za mabete. Ko pumba nyo so ya kindokite. So za linza ma pese so pe ma papu. Toi ba te na ma papu. Abi je vous donne les ailes de l'aigle. Na se on est comme ami na verset 31. A pese so pe ma papu pour nous sauter l'icolo. Ba ma zo pumba na ma papu ba corbeau. Na ba papu ba hibou na ba chauve-souris. Mais so zo pumba na ma papu ya pongo aigle. Vitesse a osana te. Moutanga salo mabeyo sauter l'icolo. Waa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